Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo. Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo. Mbote balandi na biso ya Congo Check Check bisika nyonso bozwami, napesi bino mbote. Baoyo bamesana kolanda biso, baoyo balingaka koyoka mpe biso, bozala branche na chaîne na bino ya Congo Check Check, chaîne oyo esololaka solo mpe epesaka mwa conseil ya malamu na oyo bino boza nango, bopesaka biso, biso mpe tozongiselani mpo tokende liboso. Napesi mbote na papa Mutombo Sibo, papa oyo ya biso, asololaka malamu, chef na biso oyo asali ke ngai mama José Mujinga namonana na bandako na bino, toyebana. En tout cas Nzambe apambola bino. Lelo tozali na lisolo ya bana, ndenge nini tokoki kogarde bana na kati ya ndako soki bana bakoli, mpo bapapa batikalaka kaka lokola bana. Mpe lisolo oyo eza ya mwana na papa na bango. Nayebi ke lisolo oyo ekosunga ebele, même bandeko, même mwana oyo obokoli tout ça. Mais lelo eza lisolo ya mwana oyo na mama na ye na papa na ye, na bapapa oyo bamesana kobenga bana ke aza fille de papa. Lisolo oyo ezali ya mama moko na papa, baboti bana na bango. Mama azalaki kosala na SNEL, papa mpe azalaki kosala. Mama azalaki mpenza na temps mingi mingi te mpona kozala na ndako. Mosala wana azokende ntongo, akozonga mpe heure eleka. Azalaki mpe na bana misala, azalaki na bandeko, me ndeko akoya akokende, bato bakokende, bana mpe bapusani. Azalaki na jeune fille na ye ya liboso, mwana kitoko. Papa alingaki mwana wana mingi, kaka ndenge bapapa balingaka bana. Tokoyeba ke papa alingi mwana na ndenge nini te. Papa azalaki kolinga mwana na ndenge moko ya mabe. Soki mwana yo eloko nyonso mwana akosenga, papa azalaki kaka kopesa mwana. Mama mpe akoki kotia kaka kuna te mpo aza mwana na ye moko. Me papa akomaki na mosika na mwana. Eye kokoma papa akomaki koconvaincre mwana mpo abima na mwana. Abimisi mwana, bakei, batamboli, mama azokipe te. Mwana mosala na ye azalaki au courant, akotala makambo. Nazomona papa ayebisa mama ete boye boye ete. Mama atombokaki na mwana mosala, mpona nini boye? Mwana alobi, mama limbisa ngai, ngai mpe namoni nde nayebisi yo. Nzoka ezalaki solo. Eloko nini eye komonana? Mwana amoni bolingo na papa elekaki, ekomaki papa na butu akolinga kaka azala na mwana pembeni. Mwana akomi kozwa volume kotiela mama na biloko. Ayebisi mwana mosala ke yo kolambela mama te, ngai nde nakolamba biloko ya mama na ngai moko, ngai nde nakobanda kolambela ye. Soki mwana alambi biloko wana, azwi ka volume atie na biloko mama azolia, atiki fufu meme kwanga, me atie kaka na biloko. Soki mama aye, ah, mama apesi ye, mama alie. Mama akolala kaka na kiti wana bisika aleli biloko wana, ameli mai, mama amibwaki na saki na bilamba, mama akolale na bafatike wana wana. Papa na butu wana bilanga na ye mpenza akotikala na mwana, mama aza kaka ya kolala. Na ntongo mama akomi kokende mosala, aza kaka dérange na mwa pongi ndenge wana. Akoki kolekisa mikolo, aye kotia lisusu. Soki ayebi ke lelo tokozala na papa, atieli mama lisusu. Mama mpe organisme na ye ezalaki kosepela kozala bien te na kisi wana, eye kopesa mama maladi. Bamemi mama, bakei na ye na ngali ye mwana, basali examen. Eloko nini? Alobi nakomi kolala soki na ye na mosala kaka natie boye nalali, nazo comprendre te. Basali examen nyonso, baye kotrouve ke aza na mwa kisi moko. Alobi obeli? Abeli te. Omeli kisi? Mama alobi nameli kisi te. Tozomona lokola ozomela volume moko boye. Alobi ah, ngai nakoki komela volume na ndenge nini? Me nazomona kaka nazali kolala. Aye koyebisa mwana mosala, alobi ah, Tala ndenge na ye hôpital, balobi boye, balobi boye, nayebi te soki nini. Mwana alobi e mama, ekozala kaka na mosala, kolia na mosala te, ekozala kaka na mosala wana, yo oyebi te. Mama aye, kisi wana ebandi koderange mama. Mama aza lisusu bien te, mama akomi perdre mpenza idée, mama aza lisusu normal te, akomi lokola moto moko azokoma kizengi. Mwana na papa bazokoba kaka na bolingo na bango. Mwana mosala atimbeli ye mpe akangi monoko: ah, nakoki kobebisa mosala na ngai. Mama aye kokota hôpital. Mama akota hôpital, abandi kobele sérieusement. Baye kobenga papa, bayebisi: tala, mwasi na yo eza boye na boye. Babandi kosala baankete, koyeba ke kisi wana nani oyo atielaka mama kisi, kisi amelelaka yango na ndenge nini, epo eloko oyo ezowuta wapi. Famille, mama ekobenga famille na ye, famille na ye ye kotelema, baparent yo nini yango, ah, likambo nini ekoki kozala boye? Mama, mama aza lisusu bien te, akomi soki asimbi kolala ekomisi ye lokola kizengi. Mama akoki kolale, aye kolamuka, mama atikali na ngalie mwana ti un mois. Papa akunda na mwana bisengo na bisengo, mwana na ye moko oyo ye aboti. Makambo eyebanaka te, bato baye koyeba, baye koyeba, famille na ye koyeba ke papa abimaka na mwana, seke kisi oyo ekozala mwana ndenge mama alalaka ndeyere bakendaka na papa na bango. Batika te, bakei koyebisa mama na hôpital. Mama ayoki eleko wana na bakisi na banyonso, mama apike crise, banda akota na, na koma ti mama aye kokufa ndenge wana. Atiki bana na ye bakoli oyo balandi wana na baoyo baza kotanga, me ene na ye nde azali kobima na papa. Bandeko balandi, tozala na attention mingimingi na likambo oyo na kati ya ndako. Bitumba nyonso eyaka kaka libanda te, bitumba nyonso eyaka kaka mingimingi na kati ya bandako na biso. Moto ya libanda akoki koya ntango mwasi na mobali babalani, bakomi motu moko. Bitumba ya libanda ekoki koya mingimingi, ezwaka kaka nzela na kati ya, ya ndako. Ekoki koya kaka boye te, ezwaka nzela mingimingi na kati ya ndako. Tomoni awa bato mosusu bakozala obengi ata mwana ya leki na yo, meme mwana kulu, omoni kaka papa akomi. Zala mayele mama, soki yo ozosala, zala mpe na attention. Ere moko kota mpe na cuisine na yo, yo moko lamba mpe repas oyo yo olingaka. Bamama bazosala, balingi kosala misala te. Bamama bamilembisi, mwana mosala azali, bana bazali, mosala akoki kozwa masolo na ndenge nyonso. Bamama basololaka mingi na mosala na ndako. Aye omoni kaka banda avandaki na saki na, na sapato, alati biloko nyonso kaka banda avandaki, aza kaka Jean yaka na mwana eh, Clarisse yaka eh, tina ndenge papa akouta mosala, oya kokuta yo kaka ndenge wana. Bana bakomi kotimbela, bana bakomi mayele. Bapapa ndenge baza boye, bazalaka lokola bana wana. Nayebisaka bino, papa moko te akomilongola. Bapapa moke, soki tolobi 100, tokozwa ata mibale. Bapapa nyonso oyo bazalaka ndenge moko. Bamama meme obomili baloka ye na mosusu, okokuta kaka eloko wana. Meme ata ndenge nini, okokuta kaka baza kaka ndenge moko. Bapapa, bapapa misu na bango balingaka komona te, meme mwana na ye moko. Tala mwana oyo ya yo moko, bozoya na ye likopa ya kopesa mama valium, mama banda kolalalala titititi mpo bino bosala makambo wana. Bobimi na libanda, esimbi te. Ntina kati ya ndako wana, ifoka mwa butu wana papa azala kaka na mwana wana, ayoki mwana na ye elengi koleka mama oyo aboti mwana. Bakutisi mama ti na liwa na mwana wana na papa, soro na bango ekoki kozala nini? Mwana wana vraiment akoki kokende libala, aboti, akolisi bana, aza mwana moko, aza kaka na liwa ndenge aza wana. Bino bapapa, bazwa mwana mosala ndenge moko, azwa ata mwana ndeko ndenge moko. Mwasi ayaka na mwana na ye ya libala wana mpenza nde bilei na yo sans kolongola mwana na yo moko. Omoni mama akomi mabe, okomi lelo nazoyoka lingala wana ekaka: oh, fils de papa. Papa kazalaka na fils mosusu, kasi baoyo bazala bafils de nani? Eloko wana ifo boboya yango. Eh, oyo azalaka fils de papa te, azalaka fille de papa, azalaka fille. Ah, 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 ye mwana wana akomi fille de papa ndenge nini? Aza mwana oyo akomi wobo fille, fille mpo na nini? Bafrançais wana na bamangala wana ebele ebele nyonso wana, bapapa kaka misala na bango ya mabe wana. Soki obeti mwana, ekobeta wana te, azalaka fille de papa. Ka ekomi nini, bandeko? Tala ndenge ekomi. Fille wana akomi kaka fille ya papa wana, ya solo, ya butu mpe ya moi. Biloko wana eza mabe. Bamama, tozwa mpenza responsabilité na biso ndenge ekoki. Bana bapusi âge, asokola na place moko papa amona te, kozala kaka mpo aza mwana na ye te. Nzoto oyo eza nzoto, eza mwelon te, ezalaka na butau na yango, na faiblesse na yango nyonso, na mutu nyonso. Bana na yo ya basi bakoli, makambo na ya bango, yo mama zala na bango mpenza mpenza. Komi komona papa akomi koya na bapampers, na baconfort, na balinge oyo natindelama te, mama kebaka. Yo moko kende osomba biloko wana, oya opesi mwana na yo ya mwasi. Papa akomi koya basous-vêtement, basoutien ya te, mwana akoli. Yo mama, zala na ndenge ya kogarder mwana na yo. Kozala kaka oyo aza fille ya papa, oyo aza fils ya papa. Fils ya papa azalaka te, fille ya papa azalaka te. Bana nyonso baza bana lolenge moko. Bozala na différent kote boyi na boyi te. Mwana mosusu na ya mobali, okomona ayebi makambo ya papa na ye ya libanda nyonso, bamakango nyonso ayebi. Omoni kaka ye wana, papa na ye alingaka ye mingi. Oyebi ntina te, azokotisa mwana na nzela ya mabe na bamakango na ye. Mwana mobali ayebi bamakango, azokotisa mwana na nzela ya mabe. Omoni mwana wana azoyokela lisusu mama te. Mpo na nini? Papa akomisa ye lokola camarade na ye te. Bana na biso bazalaka bana, bana bazala na respect kaka lokola mwana. Papa olobi liloba, mwana mpe ayoki. Ntango ya kosalela plaisir mpo aza mwana na yo, okosala makambo mosusu ezalaka mwana mwana, papa papa, mama mama. Respect wana ezala, elekaka te. Tala, bapapa bakomi kozwa bana mingi, eloko esalamaka mingi. Soki nalingi napesa bino baémission ya biloko papa bazwi bana, eza ebele. Oyo ngai nasi na mwana boye, ebele ebele, kaka na lolenga ya nini ya papa alingi mwana oyo mingi. Oyo azalaka, oyo azalaka oyo ya papa te, oyo fille ya papa mpenza te. Bafille nyonso baza ya papa, bagarçon nyonso baza ya papa. Ezalaka oyo ya papa, oyo ya boyi te, yaka tobima na papa te, eza mabe. Toza na nzoto, toza na mwelon te. Nzoto eza na bolembu na yango, il faut différent ezala. Place bana basi bazali, papa akokɔta pamba pamba te. Ndako wana bana balalaka mabe, okomona papa azokɔta wana, ye te aza papa na bango, ekende otala bana wana te. Mama, totika bolembo ya modèle wana. Soki yo ozosala, ozala mpe na makasi ya kosala mpe na misala ya ndako, kosala na mosala na yo. Kozalaka mpo yo ozosala makambo ya ndako, okosala te, okocontrôler eloko moko te. Na ntongo okei mosala, kozonga ozongi butu, ovandi kaka na divan wana, oleli wana, basaki kaka wana. Kolamuka, okoti na douche, osokoli, olali. Oyo nyonso eleki, ozoyeba yango te, eza mabe. Mama wana akoti mabele mpo na nini? Mpo mwana na ye moko akotisi ye mabele. Baleli kopa na papa, bakomi kotiela mama Valium, mama azokoka te, ekotisi ye na hôpital. Mama akomi lokola kizengi, mama aye kokufa. Baye koyeba nsima, papa akokaki koloba te, ezalaki soni. Mwana akimi, papa akimisi mwana, akoki kotala ebembe ya mama ya bango te. Bandeko balandi, nayebi ke eza mwa moke, mais eza ya motuya. Tolanda oyo omoni ke eza yango te, olongola, mais ya motuya ezala mpe koyoka makambo ezosalama. Toza bato mwindo, tozala mpe na ndelo na biso na makambo na biso. Tokokisa kaka nyonso ke te eta bamindele ya bize atiaka bana na ye maboko te. Toza na nzoto, totikela bamindele na ya bango, biso mpe tosala oyo ya biso. Maloba wana ezalaki moke oyo ngai nabongisi mpo tosolola na lelo. Nzambe na biso ezala azala na bino na 2018 oyo. Nzambe apambola mabota nyonso oyo balandi, oyo baza koluka ye butu moi. Nzambe asunga bango, atala mpe bandako na biso, makambo ya boye ekomela biso te, na nkombo na Yesu. Nasuki bongo. Congo Check Check TV ya Simon Mutombo. Congo Check Check TV ya Simon Mutombo.